Réalité à Banakino. La communication de son Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État, a porté sur 4 points, à savoir de la situation sécuritaire à l'Est et de la lutte contre les violences communautaires. Le Président de la République a rappelé au Conseil que notre pays fait face à une agression perpétrée par un groupe terroriste d'inspiration étrangère avec l'appui irréfutable du Rwanda. Cette situation de rupture de paix aux conséquences humaines, économiques et sociales désastreuses menace encore une fois de retarder le décollage tant attendu de notre pays et contraint non sans mal les principes d'intégration de peuples tant vantés par notre organisation continentale Union africaine. Conscient de sa situation géostratégique singulière et de son positionnement au cœur du continent, notre pays a pour vocation de jouer un rôle moteur dans le développement du continent. C'est dans cette optique que notre pays est membre de la Commission économique des États de l'Afrique centrale, CEAC, de la Communauté de développement de l'Afrique australe, SADC, et récemment de la Communauté de l'Afrique de l'Est, EAC, dans la perspective de la construction d'une paix durable par le renforcement des liens et des échanges entre le peuple de ces différentes sous-régions. Tout en réaffirmant sa ferme volonté d'instaurer une paix durable à l'est de notre pays et sans porter préjudice aux efforts déployés sur terrain par nos forces de défense et de sécurité, qu'il félicite de manière très soutenue, le président de la République a fait observer que la voie diplomatique demeure l'option idéale et privilégiée, sauf pour ceux de groupes armés considérés comme terroristes et pour lesquels la voie militaire reste la seule issue. Na micro oyo pona koyebisala bandeko na biso nyos tuti soki nani soki bazobenga soki banyamulenge ainsi de suite osala na bango à l'aise soki likambo ezali benga ezala oza na Kivu ezala oza na Lubumbashi ezala oza wana Kinshasa soki menace ezali benga ba autorité ya ville oyo benga ba autorité ya esika nyonso yo ozali. Vous ne pouvez pas vous sentir en insécurité na mboka oya yo parce que ozali eloko moko gouvernement congolais eza kokamwa nde tango biso toza kobundaka biloko oyo makambo oyo kasi bino pe bandeko na biso tuti congolais banyamulenge toza komona bino te bokoka kosoutenir gouvernement na bino pona nini wana pe biso toza komituna mutuna toza na bino tolobi batu moko kasi biso toza kobundaka bitumba bino bokangami esika bokangami na bandako na bani bozolinga kaka bakongole mususu bakoya na piège ya Rwanda bozokoka koloba te pona nini boloba bon dénoncer bino pe comportement ya Rwanda na Kagame pona nini bozosala yango te kasi toza kosadresse na bino nyonso na bakongole mususu makambo ya kostigmatiser bato eza te chasse à l'homme eza te. Nous, les forces armées, nous avons choisi l'armée pour vous. Nous avons laissé nos familles loin pour vous.
Nous sommes blessés pour vous. Nous mourrons pour vous. Nos vies sont vendues pour vous. Nos enfants ont changé de statut. Les orphelins, nos femmes, le veuve. Pour vous, pour toi, Congolais. Au retour, le respect, l'encouragement, le soutien. Rien d'autre. Accompagnons-nous. Nous mourrons pour vous. C'est pour toi que je suis devenu blessé. C'est pour toi que je laissais ma famille. C'est pour toi que j'ai choisi le sacrifice suprême. C'est pour toi que je passe nuit dehors. C'est pour toi que je ne ferme pas l'œil. C'est pour toi que je suis sentinelle du Congo. Du respect. Du respect et de l'honneur. C'est pour le Congo que nous mourons. Grâce à nous, le Congo est là. Le respect et l'honneur. Vive FARDC. Vive la République démocratique du Congo. Vive notre population. Bayeli susu bango banani société Beltesco toujours ndenge amesana kosunga population congolaise sikoyo ayeli bino eloko ya motuya tunanga nini ezali bongo spaghetti roni oyo bozali komona ndenge bazali ko présenter biso yango awa ezali produit moko kitoko makasi okoki kolia yango na biloko nyonso oyo olingi Thomson soso viande ya lolenge nyonso tope madesu oyo na Kinshasa tobengaka madeblo oza mobimba bana mikolo tout le monde akozala d'accord na spaghetti oyo roni esengeli koyeba ke pâte alimentaire oyo esalemi na semoule de blé ezali na elengi pe goût na ndenge ya kosakana te kasi babosani bino te baye nyonso oyo pe baza batu ya ba nostalgie balela ba macaroni Beltesco acheli bino pe lisusu macaroni roni yango pe lisusu ndenge moko goût ya ndenge ya kosakana te elamba makaka ndenge moko mwa ya muke ya moto etoki oche yango na kati quelques minutes après ebeli bana ya classe ba papa na tongo va bakende musala yo pe mama soko ngo kende marché okoki ko beta yango repas moko ya 5 minutes esangisi libota mobimba pe bozali calé na journée bokoya kolia kaka na pokwa vérifiez toujours logo ya Beltesco tango ozali kosomba po ba mwifi na Kinshasa bazali ebele po yango de ezali ba produit ya qualité supérieure oyo Beltesco a chelibino na marché to offrir bino produit kitoko o babengi spaghetti roni ezali pâte alimentaire à la semoule de blé. Pâte alimentaire à la semoule de blé oyo ezali kaka spaghetti roni oyo esengeli kolesama na mabota na biso maman responsable papa responsable ba étudiant ba coopérant spaghetti ezali kaka moko ezali spaghetti roni oyo ezali la qualité supérieure oyo spaghetti oyo baleka ngo partout tozali na produit msusu babingi ya kitoko makasi babingi macaroni ya Beltesco en tout cas ngala benga ngo kima kinkaka eza l'habitude ya consommation na bino mikolo nyonso ya kolia macaroni roni na spaghetti roni po ezali biloko oyo ezali kotonga nzoto ezali kopesa biso nzoto makasi po toyeba ko vivre longtemps na mokili ezali cadeau signé Beltesco mwana mama yebela pona kolia biloko ya qualité il faut toujours Beltesco po yende akanga Kinshasa République démocratique du Congo mobimba uta batango ebele autre bakité Tolobi Kinshasa et l'équipe partout. Mauvais stationnement peut excès de vitesse ezali ba cause ya ba accident ebele awa na ville province ya Kinshasa. Lelo na nzela ya poids lourd kuna na Kingabwa motocycliste moko oyo tobengaka kurama wewa
atelemaki na kati ya chaussée mutuka moko ya munene en pleine vitesse eye ko écraser ye pe akufi sur place. Botala ndenge moto ekomi mukolo moto yeyo alali akolamu kaka lisusu te. Aliwa batuti mokombi ya moto moko bapanzie moto mutuka moka munene tuti ye. Hein? Bakumbaka pe bien, bazo négliger bato ya moto pourquoi? Bato ya moto ba aider population. Combien d'accidents tozwaka pour na bato ya moto? Est-ce que ça a quand même 1%? C'est que bato même so bakumbaka moto bien. Mais babiloko aboye biso to sepelaka te. Tozo sepela te attaque citoyen congolais, to perdre ba via bande kona biso boye, c'est pas bien. Il faut ba roulage ba ko améliorer ba système na ba routier, ba za ba carrefour partout. Neti ba makadam minene bande konanga likambwa pasi makasi. Au moins biso ba congolais ata to zanga na biso olia, mais to sepelaka te nde bande kona biso ba okufa na ba erreur amike. Au moins PCR ça plus important pour na makambo etali routier. Mais la négligence mike côté mutakokai ko perdre de vie à perdre de vie ba biloko bongo ezo ça passe pour na biso ba congolais. Mito salaki te toya kokuta ke camion ya mwa munene de etuti ndeko na moto de bakufi na toza na maka mingi omona ndenge leki akufi na moto na camion ekangami na ndeko ake kotikela morde azalaki ye moko donc likambo kwa makasi eza te makila nyonso eza wana toregrete na bongo nyonso ebimi donc esali biso pasi toza kosenga na bandeko na biso bawewa bameka kotambola na respect ya code de la route parce que bandeko bazotambola sans code de la route balingi kokota bacobo balingi koleka sans ke ayebake ngai mpe toye mpe aza mutu akoki kokufa mais tosengi na bawewa barespecte code de la route. Lelo na Kinshasa makambo ebele ekoma kosalama na kati ya mabala ekoma bakozi ya divorce mabala ebele ekabwana ona makambo ndenge na ndenge ezali kosalama na kati ya mabota okomona mwasi ya libala mwasi oyo bapesela mbongo pe avandaka ndako moko na mobali na ye me abimaka na mobali mosusu soit na nzela na ye ya mosala to pe na nzela ya église esika akendaka kosambela yango mikro ya KMB News ekitaki na nzela pona kotuna na bakinwa soki mobali a apprendre que mwasi na ye abimi na mobali mosusu eloko nini fo asala eloko wana nano eza mabe mwasi libala faut respecter nano mobali na yo yo moko mipesi respecta que oza mwasi libala jamais mwasi libala ko bima abima na mobali mosusu eza mabe makasi eza mabe makasi alors ne loko wana soki yo mobali yoke loko wana okozwa mokano mbala moko te faut vérifier soki eza réel que mwasi wana asalelaka eloko wana oza mobali oyebi ndenge okozwa mokano na yo oyebi ndenge okozwa mokano okoki kozwa po lelo okoki kolimbisa ye bamosusu akotika bamosusu akokontinue na mbeba na ye alors ntango oza mobali oyoki yo moko verifie omoni kiti eza solo okoki kozwa mokano na yo mpona nga mpenza eza bamibali oyo bapermetaka akelinga mwasi oyo aza ndumba c'est-à-dire que mwasi aza ndumba ye alingi ye kaka mpo akende osalaki ndumba ya kolesaka yo ndenge nga nayebi nzambe na bible eza malédiction po mwasi aza lokola eloko moko ya mutu mwasi aza ya mobali moko alors soki par exemple ozotolore mpo oza na faiblesse to ozangi mbongo mwasi to abimaka akende zwa mibali azwa mbongo mpo ya kolesa yo ezali couple moko eza modi mpe bozotonga famille moko na sa malédiction mwasi oyo aza infidèle faut kotika ye koluka mwasi oyo aza ya fidélité parce que omona mwasi yo obala mwasi mais on se retrouve na bana wana baza bana no te ka mwasi ndenge akendaka awa ake azwise mikuna lokwa kovandaka nayo bana baobima yo bana wana baza bana na yo te mpe plupart bazala barebele ozotonga foyer moko ya mabe ozotonga famille moko eza na sa malédiction mwasi aza eloko neti ya privé ya mutu
oyo nzambe apesi. Mwasi na ndako ya libala obala bima to de famille esali nini ekutana babali mwasi wana mbongo azala droit ya koluka mobali mosusu te so azali mwasi moko ta mwasi aza mwasi ntango oza mama na kati ya ndako mbala bimisi mbongo de famille evandi famille ya mwasi famille ya mobali evandi esika moko bamonike mwana biso bakomi na esika na ye mwasi abukaka mabolongo mpona mobali nga azali kobima mobali ata azwi na ye combien mbala aza na eloko te me yo mwasi oza mobali na yo aza na charge na bana oyo mena mobali mosusu libala fo ekufa mobali fo ekufa mama koki kosala eloko mama so kosala eloko wana bosala yango lisusu te mwasi abukaka mabolongo mwasi abatela mobali na ye mobali ntango alongoli oyo mpo maboti na yo te de famille evandi babali yo bokomi eloko moko boza mokuwa na mokuwa azali mwasi mabe azali mwasi mabe barekipeye bana na ye mwasi abukaka mabolongo na kati ya ndako mwasi abukaka mabolongo mwasi akoki kosala ekobo na ndako so osala ekobo na kati ya ndako ya mobali fo libala na ekufa eovanda te réaction nano selo ngai nakoki koreagir mbala moko te oyo nakokatana mpe wana okomona mpe na meli mpe poison okomona mpe na kufi oyo eza brusquement sikoyo nanu fu eza volonté na ye premièrement ekozala ke eza volonté na ye bakana baloba babenganaka to mpe balimbisaka etali volonté ya mobali wana okomona mpe mobali na yo mwasi na yo na mobali obomi na yo mpe moto olobi na yo mpe te okangi na yo mpe monoko ozongisi mpe mwasi no na ndako moto mpe atimbeli mpe te ezalaka nango mpe mais soko se panike esili makambo ebebi soko se panike makambo mpe ebebi mwasi soki abimi na mwasi nanga soki abimi na mobali mosusu eseke natika ye mais na kali mosusu mpe soki namoni ke aza na toza kofanda malamu erere wana eye kosalema mais na ndenge aza na bana noko kolimbisa ye napesi mibeko ke no nalimbisi yo kozongela yango lisu te soki deuxième fois azongela yango wana nabomi libala réaction na ngai etake pena nde naza boye nga nde mutu soki aza na bana eza ngai epuis nazoluka mbongo mpo ya dame azala pepele so nakuti ye na mwasi ye na mobali na ndako na ngai bien hotel nakuti ye boye vraiment libala esili atikali nazwi ba soki napesa ye mbongo nabalaki makambo nyonso esilaki nazwi bana na ngai natie bango na pale soki esengaki ke nabalaki te ake na bana parceke bana bakendaka pa ya mama soki obali te nakosunga naluka mbongo ekomi na esprit kaka narekipere bana me ye mwasi libala esili bazala na mobali ne wana libela nakosunga ye naolimbise te po wana nde fraction tosilani libela ngai nakolimbisa ye te na likambo wana kolimbisa ye eza nini na bano reconnaître ye na nsima ya bana aza mama bana abotela ye nga bana soki aza na mpasi na kosunga ye me mpo na libala fini esili libela nazwi bana na ngai makambo ya boye ezali kopesa soni makasi na bafamille ete ya bino Magazino Magazine Kinshasa na biso réalité ya bana ki réalité ya bana kino